Bob artiste et comédien Yabasi Babalate. Nana yebi. Succès et qu'on s'ayote. Yangoli kambo na zote ya rythme samu. Mama na yo suka kufa katika yomoko. Mama na rich abotaka rich yemoko pona nini. Pona za artiste. Tango aboti rich. Alinga kiri susu muta manipilete alobite. Yemoko mobali yemoko moa. Moa si. Ma peke mati. Ndo mona rich misama abotama yemoko. Racheter le temps. Temps c'est l'argent. Ngongezo kimambango. Ozo mona. Mama na rich abotaka rich yemoko pona nini. Pona za artiste. Tango aboti riti, alinga kiri susu muta manipilete alobite, yemoko mobali, yemoko moa, moa si, ma peke mati, ndo mona riti misa mabotama, yemoko. Conseil na zope sa riti, riti ye, mibali bazo ya, yo lokolo la ni musala mama na yo, ya ki artiste, evite borgeye zuwana, mibali bazo ya, yo to tika lano yemoko, lelo soki yo zate, histoire mama no eseni, esili. Nabaki sakaboye. Ah! Nakanisa ki mungongwe kobate la yo. Mama, okenda elenge makasi. 39 ans. Mwana mwa swasali sikse na mboka. Akene kotika mokilina aji ya 39 ans. Ah! Mari misamu. Ya mari na leli. Nakanisi na fikin. Tuzala kiso kito komi fikin. Bana basi, ba koti na fikin, ba lati ba robe kiki no tuta tina mabele nenge ye moko maria ba neko lata. Yango li kambo na zo pesa riti misem konsei makasi. Ozo mona, fete attention, na kolobe la yo. Tata pesa bisota, na kolobe la yo. To sala ki so ki toke fikin, okoyo kakaka lo yembo, na salibino ni inyema. Yaya na salibino nini ema. Yesu akanganga singa na kingo. Ata na kimi. Na zongela kayo shilo e. Ah ya mari. Yangu lako mako yemba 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 pamba pambo. Ah. Na yo kakapasi makasi eh. Na kanisa ki mungongwe kobate la ye. E bate liete. Lelo magaza na sama pele. Congodialogue.com Yango li kambo na zo yebisa bato bazo banda. Idepesi mutu azo banda. Ako kenda keko tumba ba drapo ya baninga. Akeko tumba ba foto ya baninga. Namo na li susu moko ta tumba foto ya president ya baninga. Susu moko ta tumba foto ya president ya baninga. Namo na tumba foto ya president ya baninga. Na lingili bota na nzambe soki voli mezala ki na se o matisa. Po yoka example nini o na nina pesa. Pepe kale na papitex ba vandi pe ba kompoze nzembo bwe. Bomo ya moto eza loko la milinga ya likaya. Soki ezala ki munena nzoto e bate laka. Ah! Yampanya ya pepe kale na kanisa kayo makasi. Mabele, mabele toko bwanke la kasoyi, mabele oh. Ah, na leli fumu pa Kester. Ah, Kester. Sikse oyo sali na mboka. Chango, bipayi wapi toko kutala na invite. Ona mesela ko benga mosen na nzambe, la bouche autorite. Oya lobaka yo lobana nzambe apanzaka te yazawana pona ko sangisa yazala pona ko teya akolongola ba definition so za na blocage yazolongola ndeto ekokuta lane lelo la mokola lelo pona ko teya peuple de Dieu moko na moko azwa biki azwa biano na barema o akubimisela bino. Bonjour mosai na nzambe. Oui, bonjour maman. Ok papa, lelo toye kota la yo, toye ngi toye baito de sante na yo, oza malamu to, oza kaka ne mikolo, loka kumaneko yo kanate, sante ningana ki, izala ki vromani. Merci beaucoup. Nangolo atata nzambe, nenge tolo baka tango nyoso, yenda zo bate la biso, pe azo tika biso toujou toza la abonne sante, pambate ngana lo baka boye, soki nzambe abate lite, nani mususu akobatela tangu na yaka liboso
yalibota na nzambe na lobakate foko pesa bango mbote mbote ya motuya pena kati ya mbote foko la kisabango be exemple oyo nzambe asaliete bingai to biso na bango tokutana bokutani ezalaka chose facilité bokutani se die pambate soki nzamba lobi bokutana bokutani soki nzamba lobi bokutana te bokokutana te mbote mingi kati na nkolo tata na ngai ya likolo apambola bino kasi nazana be exemple moko na pesa keza kate exemple na lingi libota na nzambe soki voli mezalaki na se o matisa po yoka exemple nini ona nina pesa po na tina likambo etali bomoi lolenge nzambe akutani sibiso pepe kale na papitex bavandi pe ba composer nzembo boy bomoi ya moto ezaloko la milinga ya likaya ekoli mwakana mo pepe bomo ya moto ezali lokola milinga ya likaya ekoli mwakana mo pepe mama na vandi na mituni ba question pe na réfléchir na lobite ba yembi omibale ba na raison ninge to mona kalelo muto akufi histoire ne selni esili lolenge histoire ya muto ezo sila lolenge milinga ya shimboki ebungaka na sena mokili nabakisaka boye munena nzoto ebatelaka te soki ezalaki munena nzoto ebatelaka ah ya mpanya ya pepe kale na kanisaka yo makasi ah mabele mela pepe kale awa na mboka tobengaki elefant d'Afrique na kanisaki munena nzoto ekobatela ye ye moko pa yembi bwe na nzembo mabele mabele toko bwankela kasoyi mabele o mabele koboya ka ebembete mabele o Patrick Mangasa bakokunda yo na mbanda sesika moko lelo asana sa mabele azolobate bazala kimi bale awa na mboka ah mama souci nga na sana ngo yopo zalaka nango oui na za muto c'est normal fona za na souci papa na continuer bazala kimi bale awa na mboka kita kita batie kombo ne lamba bato ba memela kibi so sapologie ngana kanisa ki elamba o bango bazolata sapologie o bango ba memi na mboka ekobatela bango ah na leli fumu pa kester ah kester sikse oyo sali na mboka fier oyo zalaki nango baza westoni na lokolo ah na kabala na ngandumba yeye oh na kabala te mama mi bali nyoso bambotolo oh na kobala te mama na kobala na ngandumba yeye na kanisa ki banzembo ofumu pa kester na bilamba zola te kobatela ye e bateli ete kulutu na ye pe papa wemba ye kolanda ah wemba soki na o raisonner makambo bato basala ki na mokili oyo nondi mateke bako kufa nondi mateke na kozanga bango ah nkuru travaillez prenez de la peine c'est le fond qui manque le moins na beta libanga pwete na zuwa mosolo na moto ki na yonde ozwili futa na balaka bibi oh la vie est belle na malobe moro pemba oh la vie est belle débrouillez-vous débrouillez-vous oh la vie est belle brouzou travaillez prenez de la peine
C'est le fond qui manque le moins. Nabeta libanga pwete na zuwa mosolo. Na motoki na yonde ozili futa. Na balaka bibiye. Oh la vie est belle. Na malobe moro pemba. Oh la vie est belle. Débrouillez-vous, débrouillez-vous. Oh la vie est belle. Bruzu. Na kanisa ki ko batela ye. Et bateli ete le loza na sama bele. Ah wemba. Mokilu eza pasi makasi eh. Nabaki sakaboye. Ah! Nakanisa ki mungongwe kobatela yo. Mama, okenda elenge makasi. 39 ans. Mwana mwasu asali sikse na mboka. Akene kotika mokili na aji ya 39 ans. Ah! Mari misamu. Ya mari na leli. Nakanisi na fikin. Tuzala kiso kito komi fikin. Bana basi, ba koti na fikini, ba lati ba robe kino tuta, tina mabele nenge ye moko maria ba neko lata. Yangu likambo na zope sa ritmi sa mkonsei makasi. Ozo mona, fete attention, na kolobe la yo. Tata pesa bisota, na kolobe la yo. Tosa la kiso ki toke fikini, okoyo kakaka lo yembo, na salibino ni inyema. Yaya na salibino nini ema. Yesu akanga ngasinga na kingo. Ata na kimi. Na zongela kayo shilo e. Ah ya Marie. Yangu lako mako yemba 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 pamba pambo. Ah. Na yo kakapasi makasi eh. Na kanisa ki mungongwe kobate la ye. E bate liete. Lelo magaza na sama pele. Na suki sakabo ye. Kitoko, c'est très important la vie à moutou. Hein? Ouais. Oloba ki kombo nani? La mignon du Seigneur, Iguete Ntumba. Ah, la mignon du Seigneur, Iguete Ntumba. Tant on a moni Ntumba, moi c'est à pembe kitoko pene nangayi. Nga na se souvenir mbala moko na katia famille à Dabombole. Soko ke na katia famille à Dabombole, kuna bazane longi amabete. Basi baza parmi ba belle, mibali baza parmi ba bo. Siko adabombo la sala ki nengine alobite. Un jour toko kufa, un jour toko zalate. Famille kwa to anambongo to aki toko mwele kapamba ezate. Apengi jibe mpiana. Tangu jiba kiti, akoti na kati andako. Azwi 4 karto ya mbongo nga temwe na telemi. Abimisha kiti si gi. Apesi jibe. Tangu jiba zumbongo akeyi. Jiba koti studio waponi kaka mwana mwasi ya kitoko na kati ya familia da Bombole. Babenge na kombo wa Jeanette Bombole. Jiba yembe liye nzembo. Jeanette Bombole. Mayele masilinga. Na komi zuba. Na lela kaya. Uye. Tamu na yoki nzembo wananga lubite. Nzembo neko bate la Jeanette Bombo. Bombole. Lelo Jeanette zana sama bele. Biso nyo soto kutane lingi koloba ete mutwa bate la keza bobele nza zambe. Tata pambola biso. En tout cas, vraiment merci, Lipte Akanda. Tokoti siko na mama likambo otoyeli awa. Parce que na uta kilobi koleka na maison d'habillement, mama na biso, mama jolie molato. Mama, je te salue vraiment en passant. Dekine kozu la fiancée Ezekiel Mutanji, robe, manko voile. Parce que barivage yaki na maison d'habillement, mama jolie molato, na Kianza, c'est université Karawana, la Croisma, wana, université Kianza. Donc, on a koti na kouti baosa la discussion makasi. Bon bébé ngati na za journaliste na Betty Kara balobi mo la mobalo lité akanda té akabien asoso li sa biso makasi mais mo konu to kozwa occasion to kutala na yeto tulu na kesi ongapi na kutna li solo mama joli molato kesi ngwezani abi mama soku mokolo ko kendo kutala papa na biso lité akanda e tourner la biso li kambo yo parce que ba artiste et comédien ba komi lo lend trop ongala la ti griffe ongala sala mutuka o neti o wise asali ba kombo bo inga kuna sala best na YouTube guy boy mais pourquoi baba la kate en te ke yo serviteur de Dieu puissant na mboka oyo kangi masolo coin ti coin ozolo bana likambo ya artiste et comédien ondinge bazo balati oyo bazo balati ya basi tué mi bana ya basi ya surtout ya basi batolo lendo ba komi o ngai ngai pourquoi bazo balati. Merci beaucoup. Trouble moko ekoti na minute yo na mboka
On a copapole lango penza batu bibia soutou l'église. Nana ko beta batolo lengona na papolo na nyatiyo na kwesiyo okota to hôpital. Boniko e komini nyango e bale kauki bambi semnene bapimi. Question kitoko mama. Merci papa. Ninyezo sala artiste comédien yabasi babalate. Nana yebi. Izani ni papa sosoli sabiso. Tikana loba. Tikana lobo tuninga likamu tikana loba ou bien tokate mission ngo. Tikana loba. Ninyezo sala. Tope ninyezo comme la artiste comédien yabasi po babalati. Nako kende pena ba musicien chrétien ya basi Musala o ya kozala vedette Musala o ya kokoma artiste eza na ba charisme nango eza pe na ba orgueil na yango Yo mutoza artiste be mentionnyoso ya batu ya vi esengeli oyeba komema yango Bana basi osomona ya artiste comédien batuli na tina Eza lo yengete tuli si bango Lana makamona lo basi très important O persona lobili kambo sepeli seta moni ama kasi Aya To beta na makofi Pourquoi li kambo eza na o verite na lobate Pona banga nani Te oza makasi o beta ngayi Mama na bundaka swe makasi Ah bon? Na bunda ya kitoko. Pe na bunda na bilamba te na yoka akaka. Ndeti muto okanganga na ilamba okolenga. Na kata kabilamba nyoso. Tangu na bandi bitumba. Na misopeli fulu fulu na nzoto. Na komi muselulu. Pobo kanganga hii. Fobo ya ata mil. Ata jipa basode tele miawa. Sutu soki na sopi maya dongo dongo na nzoto. Hehehe. Boko lemba. Oya kolinga simba gabo ya siete ya siete bobite. Toti, loba bobe tanga na bafimbo. Soki fimbo tena makofi. Nge sina sopima ya dongo dongo na nzoto. Na komi muse lulu. Nga mutakala. Ah! Mama. Mino bozangi batako bunda na bango eh. Na bunda ka kitoko eh. Kitoko peno ko sepe loko bite. Na ningina bala mobalo kapo na bitumba. Azo bunda kitoko makasi. Batebele ba sepe la nanga fimo kwa ningaka bala nanga abongo po na bitumba eh. Batubaye ko menanse me na kote la na bitumba na koti na ndaku voisin na ngai na longoli bilamba ponga deja na zoa deja bidon ya maya dongo dongo ah nzambe na chama ya bidon ya dongo dongo na ndaku na ya ba misini wa neloko nyoso mu selulu na mama soki na bandi bitumba oko sepela na ngo vite mo balo fona bale kapo na bitumba abunde la kangai Kozala artiste Eza na ba charisme nango Eza pe na ba orgueil nango Siko na kati orgueil wana foye ba ete Bible zolo ba chaque chose a son temps Ozo landa Racheter le temps Ozo komo Ah Ba mindele ba yeko ba ksali susu Tant se l'argent C'est que ta ezali kamako sakana na ngote. Mm-hmm. Ba jeune fille ya artiste et comédien ba mona ngolo kwa ba black. Vi ekoleko na mo pepe. Na nzoto na bino basi esengeli koye bango. Moi si ve ta ezapona ye. Racheter le temps ezapona moi si. Po nini? Moi si akobotama Na âge à 5 ans à côté que là c'est l'un des exemples ou bien mingi to mona ka bana na 6e primaire abandi premier primaire na 6 ans abandi premier primaire oko mona parti à 18 ans a eu diplôme d'état soka sepela ke ne ba université a ke ba université tie ke ndeko sili sa 25 ans et bete lié siko développement ya nzoto ezana ba circonstances ebele
mwana mwasi mususu wako kozwa menopause na age ya 40 ans. Mususu wako kozwa na age ya 45 ans. Mususu pe akoko nanje pe na age ya 50 ans nini azu menopause. Tu sais que biso le loba sal na nzambe tozola la pongite pona ko bon. Mobali wa yakia bala ye na bo solo pe na vérité lokola artiste comédien surtout ya basi balinga kami balo ba na mbongo mbongo pe permettre ye atambola na mutuka et permettre ye ba kenda ka ba boati et permettre ye via lix trop lixier katina ye etonisama ba bossa na kake mobali mususu bokoko bana pe na tango a pasi lobi pe botomwami elongo na ye lolenge tozomona pe na mokili ba exemple les ebele to ko pesa ba oto mona bango tina tele lo ba community na tina landa likambo tuni za très profond hein fose la na si lisango kuna bandaka pe ko luka muto tuna nga yango. Ah bon mobali moko ya bala ye alobi te o mobali ya forme nini? Mobali ya forme nini oyo? Ane lo kote na kulandela ye nini? Oko remarke nini za ko se passe e pa ina artiste comédien o ya basi. Bazwi na bango mibali ya mbongo. Landa bien. Bazwi na bango mibali ya mbongo. Aboya ki mobali ya mpia ka poazane lo kote. Po aza ko sa paraître bien te na miso abato aza présentable te aza mukuse mutu mukie azo mona ate oyo a o présenter na miso abato mobalo yo landi ya mutu munene mulai mbinga na miso abato ana mbo na mbongo ya pasi eza nini mobali oyo zo landa za na mbongo aza mobali ya ba ya batu aza ma marié faites attention na lobaka eh? Na chaka maina muna kote mobali o asa marié lokola na mbongo na ye akobimisa mama nda kote po yoko okota yoko mikaka mwasi ya ko sakanela faites attention c'est très important makamona zoloba faites attention faites attention faites attention faites attention na okata mutumbeli na otia macheti na obimisa michopo faites attention. Mi bali obino bolandi o baza ko sa paraître na miso batu mi bali ya bambinga mutu munene mobali ya tai azo ya boye baninga no baptiste commandé bazo banga balobye ye wana na jipa zo sani azo ya mobali ya ba ya batu aza marié akuteni na yo na circonstance mwasi o ya tena ndaku o yebi makamba lo bana te. Mama ya bana na ye, oyebi alianso basala na ye te. Mama ya bana na ye, oyebi bisika babanda te. Ate yo za artiste comédien, ate yo za na succès, ate yo za ko sa paraître, ate yo zo ngela, beauté, bozo temo la nanzela bazo bele la bino, lukuta. Oza kaka mwasa ko sakanela. Ako ko zwelo pe mwanda kumoko na mupanzi, ayaka me alala kate. So ki alali pano akosi premier dame ke ngai na ke kolala wapi na musala mobali akoko kosa te pona yo so ki mobali azo kosa pona yo seka seni alingi yote mobali fo ebiso vérité mama na bana na ke musala atiki message a kitoko kuna ke musala ma ke kolala na ndaku ya likangu sikse kosa yote. Yango likambo na zote ya ritmi samu. Mama na yosuka kufa katika yomoko. Pona nini? Les artistes basaba orgueyezi. Basi basaba orgueyezi makasi. Balingi mibali ya mbongo. Mobala poto. Mobala Etazini. Mobala Kanada ya kobala ye. Soko ki mobala kinkola bi ee. Kinkole ee. Kinkole. Ngana linga mobala uta kinkole. Eh, ngana mato nge na kinkole. Eh? Ozo kaba jeune fille, oya baptiste comédien.
bakute nina mobali mobala lobi na vana kana mikonga eh ma seki yango to nina ngobe ngana kozo mobala mikonga pona liani eh tsikablo papa mbawana nzoka oya mikonga ndani ngaka bal officiellement oya kinkola ngaka bal officiellement racheter le temps temps c'est l'argent ngongezo kimambango ozomona Maman a riche, abote ka riche, ye moko pona nini. Pona za artiste. Tango abote riche. Alinga ki lisusu muta manipilete, alobite. Ye moko mobali, ye moko moa, moa si. Ma peke mati. Ndo mona riche, misa mabota ma, ye moko. Conseil na zo pe sa riche. Riche, mi bali bazo ya. Yo lokolo la ni musala mama na yo yaki artiste invité borgeye zwana mibali bazoya yo totikala no yo moko lelo soki yo zate histoire mama no seni esili okoko ndi matanga ite to sala ta foyer to bota ta bana bana pe babima na miso abato ngana mobali mabe ngana elongi mabe rit rit mi sam talanga bien atana mobali mabe na kokobala yote boni weko Tant que tu tikali na yo moko, faut faire attention. Faites attention, rythme sam. Hein? Natali pe ba clip na ye awa. C'est comme ça le kozo sala et artiste et comédien ya basi ba balaté. Mobalo koko kouté pe ni le côté mais lobi pe bo komine loko. Amen papa, amen vraiment merci pana yano oyo bisika. Mama joli molato ozui penza réponse na oya siri ya kafu kafu. Bisika ozali na bandi lolo okote ka ba voile ebele. Mama joli molato merci. Papa na kotina na ngambo ya politique. Tona ba politique do politique en tout cas excusez en tant que homme de Dieu, homme de Dieu, aux appelé la bouche autorisée aux la droit ko loba pour na peuple congolais, pour na batunion so ba fidèle kati na nkolo. Siko yo lelo likambo oyé commune na ngambo ya politique. Tuzo mona ba militant ya UDPS, bazo zwa ka ba photo ya ba konzi ya PPRD, bazo ko tumba kayango. Okepi na ngamba mande ko mususu kuna ya PPRD, bazo zwa pe ba photo ya ba konzi ya UDPS, bazo tumba. Bango en tant que papa mosa na nzambe mosa na nkolo oza kati na mboka na biso zolo banini na likambo o ekoti bulu yeke na kati na ngamba bandeko na biso ba politicien merci beaucoup olobaki komona ni la mignon du seigneur get en tumba oza okipe oui naza okipe papa bon mon ki lesa na makamu ebele hein Et ça bimi déjà par la bino? Oui, ça bima. Ça te mousa na nzambe lokola yo. Na ko monte eku. Oh, gloire à Dieu. Ozana no ka na chance ba sali ya nzambe. Amen. Na zala ta deuxième hein. OK, to kota la mama likambo na biso papa parce que ngonga peso ki maki mamba. Ya ko lobeza boye. Nga naza mosali na nzambe naza politicien te naza pe muntu na tangi politique te parce que tangu tozolo ba politique na kati ya politique nazomona banzela mibale nazomona politique ya mabe na politique ya malamu c'est ça ozolanda parce que pomo politique ezana makambo ebele na kati ezo sonne muke me na kati na ngweza Munene. Nakolo baboye. Esika batu bazali kobenda na pe ezanga kate. Esika biso batu abomo itozali mwa kobenda na pe esala kabye poye ba fox ya moko na moko. Na sepela ka penza te kokota makambo ya politiki pona yebi yango bien te. Mais tant que vous avez réfléchi à la politique, vous avez dit que vous avez dit que na politique dit peuple na ngai nation na ngai vous avez dit que ngai lokola dit que politique te naza a politique te mais lokola bato bazo sala politique baza famille na ngai c'est que il faut ce qui est na nini na peki ça na loba kabuyi Namo kili nenge to botami soko lingi ba finga mama na yote yope ko finga mama muninga te soko lingi ba finga tata na yote
yopo lingi yope ko finga tata ya muninga abaninga te soko lingi babu mabana na yote yope ko boma bana abaninga te eloko lingi basala yote ko sala pe muninga te na bakisaka boy ko kende liboso eza ko koma te ngana zo mituna question ozomona bana boso sola bino bana bozo buna me batata bafandi ki kimia ozomona parce que bangolo kola bazaba boti ba ebite mwana ta sumbeli tata na loboko mwa tata kata loboko ezate ezo sala pasi makasi na loba kaboyi bato bazo banda yango pezo suke la bango mabe eza lokola tangu tokendaka na terre tozo beta bale toko beta na ekipe moko ya libanda okoyoka ba kongole bazo leka na ba televizio bazo tchabwe 3-0 te 3-0 wana basi na bino to bisiko bango bavanda ki ba se prepara ki te yango likambo na zo yebisa bato bazo banda idepesi mutu azo banda akokenda ke ko tumba ba ba drapeau ya baninga ake ko tumba ba ba photo ya baninga eloko tozo bosa na ke baza basi na biso te baza pe miba mibali baza pe na makasi tolo baka ate ke toko beta bango te soki pe to che bituma boko sutuka pe basani ba beti biso tozongi pe ya ko vimba biloko abongo esa kitoko te namona lisusu moko ta tumba photo ya president ya baninga namona te moko tumba lisusu photo ya ba autorité ya baninga oyo na komona tumbi photo ya baninga façon na ko papolaye akolapa boniko e komini nyango tala biloko eso le katina mboka okozwa drapeau ya mboka na yo otumbi yango okotumba yango par rapport a quoi okotumba yango po gagner nini est-ce que drapeau wana fingi yo drapeau wana beti yo drapeau wana lobeli yo mabe drapeau wana salionin papa yaka ko beta bato bazo sala mabe na place otumba drapeau drapeau eza elembo ya mboka drapeau c'est toute une nation tango tumbi drapeau ebaka otumbi biso nyoso bande ko na yo ba congolais peut-être yo za inconscient zo yebate tango tumbi otumbi biso nyoso biloko abongo eza kitoko te ona ko mona tumbi lisusu drapeau ya mboka ah www.congomasolo.com congodialogue.com congodialogue.com